ngana kobeta tana ba stade point no kuna webi batu ba confondre âge taille na musala. En fait à un moment donné batu ba komomona pena que succès mature na mutu ezaka bongo na mboka na biso parce que to mesana te yo ezala la vérité to défiera batu na défiera pe batu parce que les gens ne veulent pas comprendre que on ne va jamais koluka oluke la motif étoile la mutu ngasi ko na lingana défier batu na loba ke carrière nanga il faut être à batu parce que tout est possible. Un jeune qui est visionnaire, qui est bien discipliné, il n'y a pas de raison qui a réussir. Te jeune bozo kanga boko réussir kaka. Et puis il faut ezala bongo parce que tota na bamboka msusu bato bazo simba musique na bango eza ba jeune. Siko epa na biso bolinga bobo mabiso. Boke na biso corona ngo pe eleka ekosila to kufa te. Oui. Inos. Ngana linga siko soki mutaibisa bino ke o jeune ko réussir te okanga ngana ozela mtu akanga ngasi ko totala siko to kende na ngotiwa yo pe o emi ba jeune bazo bengisa bango pour na pamba bo sala makambo oza na batalana na yo nzambe pe azali likolo alala te eza na mtu oyo te aza na monopole ya succès ke ngasoki ba jeune bana problème boye na okanga ba uyo za nani il faut ba tuba comprendre au moins ni ba jeune avantage ya ba jeune eza to za bana mboko ezaki je ya oyo yo ngo panzango ngana yo panzelo te meno yeb sabino kake nous avons bimisa ba musicien monsieur ya mikio yo bana ba moyen te yo pesa bango kiteti siko bango luka ba mbongo promo yoka nazo tinda mtu te akende finga siko omani siko mabe akini yango kin tolingaka mutu ayeba te ke ako sortir de lui-même mais tolinga to créer bato bakoyeba ke po bima il faut que ne finga baene okende boya mutu oyebi bien ke oyebi wana nde siko kin wonde wana bakochinga kin siko siko neti mabe oyebima neti na kombo na yo ya ko manke baene oyebi na liste yo siko yo toza na plateau ngaba loba ke na manka ene na manka nani soki na ye kolobela manka bil oyebi ke bil baseri mo atambola lobi otazolukisa yo aobeta omani ba intimidation to boloba na TV na koyebisa otozela libanda après mission mutu to na mankai aya confinement eza embouteillage ezate na pesa ta 2 heures tozela bango komona mutu po ba intimidation ya TV yango te mutu alobaki te bil na mankai te lope nazo loba lisusu na manka bil te na bandande kozongisa batu na nzela ngana linga te poka naza mukie yo lobake naza le côté damon pe aza le côté poka ngande na yembi na ye biro wana eza déjà passé pe to yebi makambo esalaki na linga te na sala débat ete za ikozala ba réponse mususu sali boye bobenga ngo mais franc parler na yo mona te ke eko lukelo ba rankine bele mona ngo bobenga ngo nanu nde nini mutu alobi boye droit de réponse biro wana eza ba na yebite na yebite droit de répondre ngasi ko na saka blo wana te pa mutu a répondre nga pona talaki un moment pe komaki ye pe azongi sikoyo après matanga koloba c'est quoi en fait c'est quoi bilo wana ezalaka te oyebi ngana loba elo okoza na raison mais c'est quoi façon no rolobela ta mususu blessera mikolo omoni te que il faut bongisa pe quelque part langage na yo oyebi des fois nazala nango na communication nanga selon Congo eza ke nga nazala ba porte parole te soki problème eza na ba internet to na TV bomona kate musicien moko aleki ki alobi ke yo boy moi on me fait ça tout le temps tina ba chroniqueur ya ba internet na koma benga ba kutu batu wana tu eza neti bakuluna nga batindela nga bakuluna bandeli susu pesi kombo mususu ba publier sur lobia yo bengi ba chroniqueur internet bakuluna te na lobi ba o basala bloko na ko dénigrer nga baza ebele natala kati nga soki elo moko eza na internet ba bina manke yo ka basala ata analyse amukene timbutaligaza sa analyse allez osiliki do yo linga reproche te eza reproche non par rapport à bavure Babylone na bino na uti ko yebisa réalité ya bavia wa naza na raison toté singa na comprendre yo tala nalinga na sisa omoni défaut na nga na communication Congo ezani quand moi j'ai des problèmes on a monique eloko il faut na lobelango batu ba comprendre réalité na na tinda ka mutu tangu pe na sali déclaration yanga ebimiki mwana ana impoli amankaki
amanke nani alobi nini lukango kozwango te mais en retour batwana tout pardon batwana tout babata makana sima bakuluna na internet nde sikoyo bafingi ngana ebisio bafinga ngake na zamushi bafi eza ba musicien ba artiste boyebi très bien mais pour bayeba na ka bien TP pas si pour comprendre ba journaliste de belé batinda ka batu ba analyse moko bizarre nga na chanja ka maloba te parce que eza réalité mais sikoyo na olobela yete sikoyo nani asaka analyse ko saba komba batu to ebi mikolo no banga okufula pas de problème vous comprenez okufula Metallica c'était bosola bien eza okufula te nga naza kuna te pardon naza kuna te basala ba analyse kaka ya bien koyebana ya mabe koyebana mais c'est pour vous dire que nga défaut nga je pense que wana kaya kozala na ba porte parole te kozala na bato ba kosonya ka image na sima hypocrisie ya mutu naza na biloko wana te nga nazaka j'assume mes pensées j'assume mes propos ezate ke na kotinda batu nga na fandi kaka pona lobake nous devons être réunis et puis après na otinda batu bafinga ba artiste je ne suis pas comme ça soki be mutu ayini yango etalinga te parce que ta eza muke na corona bomba batu bafanda na bandako donc il faut que les gens comprennent que Inosbi s'il faut aller tous dans une lutte ya construire je suis là nazawa te pona bangi sa ba jeune nazawa nde pona ko kebisa batu oyo balingaka ba jeune ba banga ba bimate na banda ozo ba wana ko kebisa na election oui na déjà lingala mais fes okebisa mikolo ndeni mikolo eza manque respect okebisa mukolo te okosolana eta mususu dilana ebisa oui oyebi tosaka musique musique est un moussala. Na peux un exemple, peut-être que vous allez moins bizarre. Je ne pense pas que président Nabiso président Nabiso son excellence Félix Tshisekedi. Je ne pense pas que c'est le plus âgé de tous les politiciens. Je ne pense même pas que Oyaki avant Joseph Kabila, ce n'était pas le plus âgé des politiciens. Mais pour un gars, il y a donc il peut pas être dans la politique pour et puis que politique banga ngo fort il peut ça été aux na droite ya koloba boy au moins état dirigeance wana te to boy ango nanu to boy ango po ba mikolo na obazao eza exemple ka moko il faut pas au moins eloko soki déjà zo concerné bato ebele oyebi bato ebele ba esprit ya bato tu wana obalinga musique nanga je ne peux pas kotia ngo na maboko ya mutu alinga ngate poka aza mukolo na mikitisa kaka nayo kanyonso azoloba ngobi ke zana ba mikolo msuba balobake bapesa nga kombo bapesa nga kombo na zo salela lelo akosi pe baduge apesa nga kombo wana donc biloko neti ya bongo tina kombo na ba botoli yango po mutu aza mukolo wili alobi naza yaya na yo na kolobake ngande na bokola yo wili na komona ngo eza fou lobi ka vérité que non ta mususu wana s'est trompé wana na Congo eza impolitesse wala déjà obimi pe kuluna na Congo ndenge sikolo belango ya lokwa donc obanga sute na banga nini nga déjà babomanga na ba réseaux sociaux babomanga oui babomanga barobi naza soki maladif naza rwandais biloko ebele impoli ingrat sikonga pe na tala na robi donc penza ezaka nga lisusu te to nini na Congo pe bafuta nga pona za na congolais to nini oui, c'est comme bilo wana ta unatala lobite. Au moins Congo er moko. Ce que ça juste ba mona ni tout ça yuma. Et pourtant yango yo koma olobako? Oui, il faut parler, il faut communiquer. Pour ça na ba jeune susu sikoyo. Tangu yo zo bata makimia. Bazola ndasiko ba hypocrisie wana sikoyo bato bazana visibilité belé ndesiko moni mikolo eza boy. Ngana za tigre. Naza tigre donc des fois te afro Congo eza ba esprit na oluka te charge wana na chango place ba kopesa ngo chance te ozo comprendre donc yango il faut toujours mais Inox na ba biloko ngo ya yo linga mingi ba réseaux sociaux ba Instagram tout ça ezanga te za mokili etambola bongo bon ton dimango kasi ndenge wana iboko ba direct miso sala au monde a raté que vous le problème net yo na rebo okaso saki na rebo o sai direct na rebo bozo solo là donc o talaki yango c'est quoi toi ko sola ni que to ko boma wili to non ki zo kwa moi sina mobali eza pe mabete bon moi sina mobali
itali binote yo mona ki direct nini ezalaki kuna yo topesa ye bizu na clip tolobela ngo te mais tozali bizu na clip osepelaki nango te opesi bizu na clip yo pesa moto bizu yo ozotunanga bakestio tongamu na otuna azoloba no yango mikitisa peti kopesa bizu mpenza komimati osali bizu na clip na direct ovandi doki bato bakomprenaka taka mwasi na yo bozala na contrat ongosala label ozwa ye eza lobi asalaki mpe direct na le padre aza artiste oyo nalingaka mingi mpe toza proche toza vraiment très proche ndenge ozalaka mpe na makambo mosusu par rapport a ndenge nga nazalaka nga timide nalingaka te kolobela yango mpo eza bavie privé na nga mais tosali direct déjà moto aza cheye nga mpe naza shenga tobengani boye na Instagram tozosolola yo moni sextape na direct tokutu tokomi na baniveau wana te ya bizu kutu olobeli te biso eza sextape te baartiste ebele ya bajeune basala biloko wana eza kake awa kutu babizu ebele natala yango na tv nayebi te ya biso tozwaka na angle ya propre nde bokomisaka yango boye tu ndeni donc bozaka bami nga nakotaka makambo wana te loko ozoka soni mambo wana te ozomélange yo moto oya na mambo babebe awa yo kaka ndenge ofandikana o babebe oui vire bopeza bebe taafrichien donc yo yokelaka nde mambo ya neti mwasi soni mambo ogangela mikolo obangaka no te ozokomprendre nga te omoni makambo ya kokommunike sur musique eza makambo ifo bafani nanga bacomprendre idéologie na biso afro congo yango mutu eza teke bapesi badroit mutu eza teke ezala na YouTube ya Diamond to yanga eza kaka na sens te mpona Congo jamais bamelomane bakoma kokotela badetail wana nzembo wana ya tel artiste eza na YouTube nini eza bacomplexe ya lelo baartiste mal intentionné nde bakokotisa biloko wana na musique congolaise mais ezala te bavena biso bajosar basala basuccès totunaka te soki nzembo na ye eza na YouTube nini bawera bakofi te nga nayeka mota mosolalaka noka ba 2 heures ba 3 heures ozaka na ba internet wana kasi mpo vitesse te eza te talanga na Instagram talanga soki wapi eza ba façon ya kokommunike mais moi je veux que les gens communication na yo mo rattraper yo omoni nga sikoyo lelo bakomotuna yo sikoyo bavi kuna Diamond asali ebele pano moko osali moke omoni ke rattraper yo wili oya vie na nga oyebi bien musique na biso est-ce que nga nde moto ya liboso nazokende nasali eloko nasali quelque chose na artiste ya libanda et puis nayebi ke kobakisela nga en plus nga nde moto ya liboso naosala bongo bato ebele basalaka bafitiring na bato kaka po ekomi tour na ngai epuis eloko esimbi eza teke esimbi te nga nalingaki kutu bafinga nga to bakritike nga soki esimbi te mais loko sikoyo esimbi epe esali record oyo na musique na biso nanu tomona yango te naoloba biso baartiste oyo tovivaka awa nyonso ebanda awa nyonso eza base awa eza na mutu moko te oyo asala exploit na quelque soki 8 mois nzembo eza na ekota na ba 90 millions kala te remix kaka oyo ya original mpe bobosani ke na 8 mois mpe ekota na 30 millions sikoyo eza na 29 millions baclip ebele ezala ya artiste ya danger na mboka oyo to ya se oyo eza na barecord wana esala ba 4 ans mpo ezwa banani wana ata ba 5 ans mpo ezwa bavie wana mpe nayebi te soki eza mais mpo eza kaka nga nde nasali makambo wana ifo kolukela yango bamotif yo yebi ke soki ifo sikoyo tobanda kolukela succès ya mutu nyonso motif mais nga na kotumba bato koleka mutu nyonso oui na ndenge nyonso mpo nga naza deja jeune donc soki bolingi bocompare nzela na nga na ya baartiste mosusu bokozwa yango te mpo nous n'avons pas la même histoire mpe bamakambo ezokomela nga eza kaka deja baexploit donc mutu te alukaki o non mani Diamond kuna azoprofite batourne oyo nazosala donc kuna eza bavie mpe tolongola kasi bavie bato ntango baolela to baomona nga booste mpe ekotisi mpe na bamilio mosusu babustaka nani te na mboka bato basala bafitiring na baaméricain na bafrançais nani aluka kozala booste te kata na tour na nga ka nde fo bato batiakake te omoi Diamond abeta na ba Rick Ross abeta na ba
abeta na batu nyonso ba Nigeria abeta na batu tout. Oui. Mais pour nani ka nzembo ya nyonso binde ekomi na chaîne na yemo ekomi na ba elingi comme na 90 millions. Au fait, étoile ya mutu balukela kango motif te omoni c'est parce que omoni mwana oyo azaka moi privilégié omoni ti lelo naza na label te ndenge bato balinga kabalo bake soki okomi na label omeka ba côté monsieur Simba to lobi bon obi ko mettre label ya mukanga depuis na fanda na kina pe akini te ya libanda omoni soki mutu vision ya mutu nde eza ye. Parce que c'est notre problème. Il faut comprendre. Caché non ça moi été. Soko benye kabo atamwa une heure du temps abeti monta moko yo moko lobi anga ye. Mabeza wa biso mutazo évoluer pe caché mati. C'est tout à fait normal. Okoyeb sanga te nga caché na ngande lekia ba musicien nyonso. Non, c'est juste que okoluka ngate otianga na même niveau na mutu azo travailler tingate. Non, ça va pas se faire. Ozo comprendre. Mais yo zaka na album moko. Est-ce que depuis basali baba 5 albums kutu etalinga bazo senga ba montant wana te yo senga ka wana oui depuis babukaka ba musicien na concert on n'a jamais demandé aux fans vous voulez un artiste qui a combien d'albums batu babenga nde ozana succès awa ya kokufa donc yo lobaka oyo koloba tokoluka moyen wana ezala po oya na beti ba Mali na beti ba Côte d'Ivoire ba Cameroun et ya point noir olobité. Il y a point noir les organisation à ma bête. Baloba epena ke oyeboye ale batu baye na bangote organisateur a lobi non. Omoni siko eza na babilo mususu mbongo kope simbite. Nazongi sa mbongo te na komi sur place pour organiser ma bête nazongi. Et puis point noir yo kaniti penza je suis sûr que naza parmi ba artiste penza ba fan azana ba fan ya danger na point noir. Point noir ezaka na Brazzaville. Je sais pas. Yo oyebi ke Brazzaville eza penza mboka oyo ilakisa biso bolingo nyonso siko na point noir nde na kende fute pourtant nazana ba conseil muso ya danger na sala kana Brazza eza nde organisation ya mabe producteur alingaki adiembela succès na ngapo okike na zota ba Paris na osala makambo batu ba otala ba olandela nga makasi ko asali ata promo atie na affiche ya papier duplicateur te na point noir siko nga na komika et puis on était un peu au moni tangu tourner bandisika wana ya Europe on était un peu dans beaucoup de choses on n'a pas su kolandela biloko mais yo mo pour communiquer na on a ba réseaux sociaux tout ça mais ça va jamais suffire parce que pour atteindre tous mes fans il faut vrai promotion à la terrain sur place moni donc makambo point et puis artiste nyonso za na succès bilo ane komaka omoni ke o producteur agapele boy sali boy sikonde nti lelo na zaka na obi yo kanisi soki na kena point na vraie organisation na obeta tana ba stade point noir. Ah. Oui,